Deplick na Kinshasa abeta wapi? Ah? Deplick na Kinshasa abeta wapi? Nga na yoka kutu fallait que Deplick na orchestre, ngenge Deplick na orchestre te. Nga bike Deplick akoma porte parole, fallait na TV, ataka akoma Fabregas. Deplick na Congo abetaka ata akoma porte parole. Akaleleka na TV pour asala ba pesi na. Osalaki bina film. Osalaki bina film. Te nga natuni yo. Tomoni ye azosala babileki wana ya barépétition wana mpona akokanga bina file po tote eza te wana bayuda du Congo wana orchestre bayuda du Congo. Te, maloba eza mpa nanga, s'il vous plaît, s'il vous plaît, tokenda malembe. Fabrice asala orchestre liboso ba Deplick, azalaka deya pantron. Depuis azalaka na orchestre maison, mais Fabrice afutaka deya bamusicien, bamusicien na Kisasa, mi bango bamatadi, babakongo, eza déjà bavoyage, barisque ekozala famille wana mpe kozala problème, baluka Fabrice wa deya. Deplick azalaka mwana mosala. Musique mosusu, musique otya na liste ya boîte te. Nesi musique nini? Bamusique ebeti otya na liste ya boîte te. Nesi musique nini? Ebele, papa. Lokolo ekobeta na boîte te. Totyaka banzembo ya bongo te. Bongo Brenda, bongo Brenda, Brenda, Brenda ozani soki oyebisanga obimisinga le premier de ma place. Deplick bazowela nini na Fabregas? Deplick akowela eloko te na Fabregas mpona niveau mpe eza te. Deplick akowela eloko te na Fabregas mpona niveau eza te. Niveau eza te, naza niveau te. Deplick ana niveau na Fabregas? Ce sont les ignorants, ce sont les ignorants. Tokenda malembe. Fabregas aleki nani na succès? Aleki, aleki en général. Deplick, Filemon, Pakistan. Pakistan nde nani? Boloba eloko mo bino owele français, ole bowela musique, boweli français ta place, bosala erreur. Wana nani? Wana ye Fabrice, ola wela musique, aweli français. Fabregas pa wela musique. Aweli français. Eloko ezokoselaka si ti basakanaka, bayembaka wana. Nde akomisa bato bapantron. Nani? Fabregas wana ozoloba. Akomisa banani? Bato bapantron, bacamarade ya bapantron, bacamarade ya bapantron. So ozwi ekiri oyo esangani, baignorant camarade na bango, baogangela baosala baémission, baosanga na journal chronifote moko boye, azalaka ba soki na baselembao, nayebi te kua. Abukasi akoleka bina file te. Bina file aleki mpona na actualité mpe aza na banzembo bandenge moko te. Omoni orchestre na bango eza ya kosangisa, naosepela yo eloko moko boye, eloko moko nayebisa yo. Mpona ana nzembo te. Ewembe alobi bien. Depuis na kina betaka te. 2021 depuis na janvier ti oyo, tangelaka 4 concert ya bien depuis kabeti na Congo. Wapi, wapi na wapi? 4 concert abeti wapi? Ewembe, nayebisa yo moko, eza normal. Depuis alobi soki akufeli, ata mpe soki akufi, aya te. Fabregas aya te. Aya te. Ana problème mutu te. Mpe c'est vrai, onalakisa bino les jours biso tokoleka na émission, tobeta masolo ya Fabrice to tobeta masolo ya Vila Nyoka, otya biso na zamba Vila Nyoka. Aka Vila Nyoka te. Bina file azobenga ye aza hypocrite. Wana mwana tokosolaka, wana mwana omoni ye wana mwana, vraiment mwana tokosolaka. Mais comment ça fait dire bazoqualifie kaka aza hypocrite? Vela biso ke Quadra, bango mpe balandaka Quadra po baza bato moko balinga intérêt trop, balandaka mpe Quadra na nsima ti baefinga ye po baignorant mpe ngiama. Eza ngiama, ye Fabrice aignorant na ngiama. Ya mpe intérêt. Aza moto intérêt, Fabrice. So beti bayo beti poto ta libanda ezongi. Wana nani? Kabi ebeti poto. Bi ebeti poto, nazo comprendre te, aza obeti bayo ebeti poto, sala promotion yo lekanga wana te, bofingaka andele ndoba. Donc wana message oza nango? Bandele ndoba, bosala promotion. Bana succès te na place, baleka na TV, baloba buzoba mpona Fabregas, mpona biso eza actualité, mpona yebana, asala promotion ya album na bango. Surtout Richard akomisa Fabregas neti ennemi na ye, neti militaire. Richard wana Deplick? Deplick auta Fabregas neti Boye mo Fabregas abongisi na nani? Fabregas abongisi, azobebana nde kunde na bato, azobebana na Ken Piana oyo kutu basalaka kutu mosala moko te na ye. Ken Piana ye vraiment azomérite vraiment carte abata maboma neti Ken Piana. Pour Fabrice da asala makambo mokili confinement na Congo akoma troisième formateur. Ah? Akoma troisième formateur. Après Fabregas. Après Werrason, tokotia grand Koffi Olomide, après Koffi Olomide c'est Fabregas. Tala bana ebele. Dans la liste ya bato baforma. Jackson Ndule, Nick Sheta, hein, Rio Kiama, eloko mona esa nyokola nanga bien, Oliver Akiala. Omoni orchestre wana Villa Nyoka. Villa Nyoka, omoni Villa Nyoka. Ah. Villa Nyoka ya Fabrice. Neza ya sangana. Le jour kaka masa masa wana pa otie poids. Mwana wana otie poids. Bapanzana. So bapanzani maman orchestre ya Villa Nyoka, wa bakoti zamba. La preuve en est depuis alobaki te soki album esimbi to asali otika miziki depuis toyaki na mambote ato wana pete yango wana depuis tofandi. Non, eh, ça c'est toke na malembe. Yo sikoyo oloba nini? Donc album stabilité ya Deplick Pomba Nuance awa ebetaka te. Po biso toza na Luanda, toza na Luanda. Tosola Luanda. En tout cas pena esalanga bien soki nayoki ngelingeli ngelingeli mwasi na yo fonde mbonda pena koto ozali je vous salue donc eza pena générique oyo yo okompare fonde na monda natangi kombo ya na Fabregas. Comment eloko nini soki Deplick kuta na niveau te bapina fila na niveau soki Deplick ana niveau ya kose comparer na Fabregas te bopina file papa. Nabimisa lipango mpe basuki album nango titango nani soki stabilité ozalaka nzembo moko ya mura mbo Eza ozalaka ndeti nzembo nzembo moko ya disque na biso ya mura mbo okompare wana eleki album mobimba ya Deplick. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino oyo bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Wembe. Nazopesaka makambo ndenge ezalaka mpo nayebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalakisaka bino ya masolo yango. David Wembe lelo naza bongo na Mambote. Donc, plateau mpenza ya Idéologie TV et se déplacer lelo naza bongo chez Boss Mambote na Petrangol. Donc, bana Petrangol bokotaka kotaka pa ya Boss Mambote mpo awa makambo bien ezalaka. Donc, l'actualité nous oblige à kobeta lisolo ya Deplick Pomba Nuance na Fabregas maître maestro. Donc, David Wembe na plateau na nga lelo naza bongo na Asmak Kiala ye azo représenter Deplick Pomba Nuance na mboka oyo. Manager international ya Deplick Pomba Nuance. Mon frère Ouattara. Ya bon David Wembe. Bonne santé. Très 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 bien. Bonne basanga Deplick Pomba Nuance. Basanga depuis vraiment très bien pour maman aza éprouvé. Ah bon? Koko na ye. Mes condoléances Deplick Pomba Nuance. Ouais ouais. Aza bien éprouvé abongisi koko na ye awa na Angola. Na Binda. Mais donc tu as annoncé déjà kovanda moko lala na sirke kozala bilamba mais ba musique tout na ba musique wise esenga tokutana kuna biso tu tobengaka mamutu. David Wembe na kozala wana tala kaka masolo ya balabala. Donc caméra eza obligé nayebi ke orga alingaka makambo oyo les mondialistes tozalaka zalaka kosala bien. Na mopanzi na nga naza bongo na LK7 002 ya maestro Fabregas. Watad mon frère, boni santé, boni basango ya maestro? Ya le maître de la musique africaine, je salue le patron Vinius Gujarat de tout, Micho du Topisa, répétition la briguer, ED, ne compte pas les ignorants. Ah bon? Stratégie nini maestro na azwi mikolo akomi kaka tout le temps barépétition na ye fo ezalaka direct, fo ezalaka live? Stratégie yango eza nini? Azokoka su te. Kala mpe babanda kala te, babandaki badirect. Banani? Bango wana. Aye. Kala te mpe babanda batala bandirect na biso na suka, bandele ndoka batala bandirect na biso na suka bafélage bafélage. Je crois que déjà bandeko déjà baza wana na page Facebook ya maestro Tissoir, maestro Fabrigas, Instagram eza direct. Epesi mbote na grand frère na ngai Christian de Corner, Tina Pitu Sol na Bilopesa CG na biso Yulu Gina Pamef Julien Kapela Christotona Austin Écharpé. Donc nde tofandi boye tosola makambo ya musique. Qu'est-ce qui se passe entre Deplick Pomba Nuance na maestro Fabregas? Toyeba yango lelo. Bazowela nini bato wana mibale? Bamasa banda kala bazalaka bamasa. Deplick na maestro bazalaka bamasa. Na minute oyo eza kosimba te. Bamaster te, ezalaka bakokutanaka na musique, donc mwa relation ya partie musicale, mwa relation balebaka, mwa te relation baye pa ye bakutani ndenge ezalaka, mwa relation. Bazowela nini? Bakowela eloko moko te. Fabrice aza Fabrice, Deplick aza Deplick. So olandi, olandi émission moko boye Deplick asali na Congo, eloko moko totalisa bato eza na kati. Moni musique tozosala eza bavie oyo biso toluka lelo. Musique eza musique, combat eza combat. Moni Fabrice aza na vie na ye, biso mpe toza na vie na biso mpo tozosala. Fabrice ala makambo na ye, biso toza makambo na biso. Eloko moko natalisa bino, bamusiquois na bamusiquoise, Gelor Kinzonzi, le roi sage, yebisa Anelka carte ndombe Asmar alobi boye. Anelka le padre. Le padre. Gelor Kinzonzi, roi sage, hein? Les journées oyoka biso mpona Lwanda awa, yana bato mosusu bakoma aosala mama musique, naza na parti te. Non, nga naza bureau ya Deplick, naza bureau, toza na bafanatique, mais nga naza bureau ya Deplick. Le jour boyoka Deplick aleki na écran aobeta lisolo ya Fabrice, en tout cas vraiment bokoma, bokokoma, bolobi, okoloba ata tozwi matanga, ata toza na problème. Donc bobeta lisolo na biso te, tellement botraite biso lokola bamalin, botraite biso lokola babourrique, botraite biso na façon tout boye, botraite biso ya toaccepte, eza normal. Depuis alobi soki akufeli, ata mpe soki akufi, aya te. Fabrigas aya te. Aya te, mais le journée oyo bokobeta lisolo na biso na TV, c'est vrai, omoni neti nga Azmai nakende, omoni biso tumba na FTU Levanta, na ozalaka na nini na nini na biso awa na FTU, na commande provinciale na biso ya Lwanda, na osala émission na place, nabengi mpena David Oyemba ye, nabengi bajournaliste tout ya Lwanda, donc bambote na bino bovandi naosala wana mpo baoyo nobimisa eza baveri ya bino tu bokumisaka miziki na monoko oyo nga Wenge, na kobimisa yango tu après kobimisa nde bozwa mwa botinga na cachet. Merci beaucoup à toi, mon boss Ricardo Maindo, le capable. Zalaka, zalaka na David Wembe, osala bien. Ye mpenza aza capable. Makambo asalaka mpona David Wembe, donc eza kaka ye. LK7, même question. Qu'est-ce qui se passe entre Fabregas na Deplick? Bazowela nini? Maestro Fabregas aza patron, aza boss ya Villa Nova mpona miniti oyo towana révolution. Merci na bavillageois na bavillageoise, les amoureux ya bonne musique bayaki concert na biso elekaki, c'était Maa Mobutu. Le 30 mpe tokobeta na Institut français na Kinshasa, towana concert mpona eza 20 $. Bavillageois, bavillageoise, boya totokisa rumba na briquet ed. On ne confie pas les ignorants. Osola miziki. Masolo ya miziki, Deplick bazowela nini na Fabregas? Deplick akowela eloko te na Fabregas mpona niveau mpe eza te. Deplick akowela eloko te na Fabregas mpona niveau eza te. Niveau eza te, naza niveau te. Deplick aza niveau na Fabregas? Ce sont les ignorants, ce sont les ignorants. Baidéologie na bango eso aleki na TV fa chrétien Fabregas, afinga Fabregas, baza Fabregas neti limité de mesure, mais c'est faux. Ignorant, moni David Ewembe, ignorant eza motu moko yango compliqué te, comprendre. Et puis akolave na pala ye na TV, alonga biso bakola Fabrigas, Fabrigas asali boye, Fabrigas asali boye. Etake biso toyebi ke bango wana baza baignorant, problème te, problème te. Fabrigas awola na bango biloko te. Fabrigas elingi wana succès, ana banze mosala succès, asala baalbum, donc wana rendez-vous de comme le 13 novembre wana mix na Lyon. Tokenda malembe. Fabrigas aleki nani na succès? Aleki, aleki en général Deplick, Filemon, Pakistan. Pakistan nde nani? Kombola nani Pakistan wana? Somo somo Bandi, bandi. Nani somo nani, bango trois wana. Bato wana nyonso oyo otangi wana, baza baignorant. Bango ba baémission bango eza plaire, faut bafinga Fabrigas. Fabrigas afinga bango, sana bien fait mpona niveau eza te. Baza aleki bango na niveau. Toyaki ade po tovanda na mambo te. Ah, misiki na yango ebeta papa Fabrigas, misiki sino ebeta ka Fabrigas tovandaka, baya na mboka moko mabe, bazongisela site mabe, baya na mado mabe, babeta misiki na bango te kwani baa na succès te na place baleka na TV aloba buzoba mpona Fabrigas, mpona biso eza actualité, mpona ayebana, asala promotion ya album na bango. Surtout Richard akomisa Fabrigas neti ennemi na ye, neti unité. Richard wana Deplick? Deplick akomisa Fabrigas neti unité de mesure. Yango te, eza te, asala makambo baza baignorant, basala makambo ya bien. Toyelaki bango, la paix est plus puissante que la guerre. Attitude Mupe. Mais Attitude Mupe yango wana bazoloba ye moko azokoka yango te. Attitude Mupe, comment ça fait-il akoma na niveau ya kofinga bato ti na niveau ya TV? Moto Attitude Mupe ozotraite bato bazoba, moto Attitude Mupe ozotraite bato baza bamaboma, moto Attitude Mupe ozotraite bato, ozokoma ti na niveau koloba faut pesa bato bacarte. Bien sûr, baomérite bacarton. Bien sûr, baomérite bacarton. Neti ndeti oza lelo prese abaki Attitude Mupe, lelo tomoni bandeko tu lelo bakomi kobongisa otala boye ebiti batanda babongisi na roi de la forêt, masa wana abongisi na quadra ngai na nani babongisi kwani. Boye mo Fabregas abongisi na nani? Fabregas abongisi na nani? Ye azobebana nde kunde na bato, azobebana na Ken Mpiana oyo kutu basalaka kutu mosala moko te na ye. Ken Mpiana ye vraiment azomérite vraiment carte abata maboma. Neti Ken Mpiana aza journaliste yango, ndeti prese akoleka bosi na biso Fabregas Maestro akoleka pa Ken Mpiana te. Babi ke Ken Mpiana aza journaliste, aza koni fois moko boye. Soki oye na émission, oyebekaka baquestion ezalaka ya buzoba, inutile. Oleka, oleka na émission Ken Mpiana po nini? Ala baquestion oyo ya bien te, akoyango par rapport te. Defa yambaka bajournaliste oyo, pardon, yamba bamusicien oyo baza kaka na même ligne, oyo bazomérite bacarte wana, bato bakoma wana. La preuve ane, papa na biso JB Mpiana, star na biso ya mboka, na biso, je salue staff kote BCBG, mauvais Musambaki, Junior Automatique, Kayunzala Mbila. Soki papa chéri asepela na Fabrigas, po eza nini? Amonda Fabrigas eza le seul artiste alongwa na Wenge atikala komanke le roi de la forêt respecté, autorité mpona le roi de la forêt, atikala komanke le roi de la forêt respecté. Après fane balongo na salerano oleka na te, bayoba n'importe quoi. C'est Fabrigas, mais maestro azalaka calme ndenge kuna eza esika na wuti Wenge, bakomanke mo respecté. Lelo tomoni bato to yango komisa bango na TV, nga mpe nanga kwata, nga mpe nanga le roi de la forêt. Tu wana baolandaka Fabrigas, aza modèle à suivre, le maître de la musique africaine, Yesu Kujarati. Asma Tidiala, maestro Fabregas akomi kotraite Deplick aza ignorant, esali bino na ndenge nini? Bon, premièrement, napesi na mbote na FCC, la force mondiale, Ben Willy le Gabonais. Ben Willy le Gabonais. Azal Lundula, Botou Matadi, Poilo du Santo Chiguerier, Sibo Sabula, pourquoi pas, pas Alves la poule donc organise match bango tout, napesi bango mbote. Na oyo metalisa bino moke boye, omoni boloba eloko mo bino bowele français, ole bowela musique, boweli français ta place bosala erreur. Wana nani? Wana ye Fabrice, ola wela musique, aweli français. Fabregas pa wela musique. Aweli français. Yokosenaka ti basanganaka bayembaka wana. Ti basangana Bayembaka, bafuninga na parquet na est défendre, ozo comprendre? Fabregas esengaka wela nini? Ozo comprendre? Fabregas esengaka wela nini? Bino mo bolobaka respecter les gens vécu avant vous. Omoni, voilà, yokanga nanu. Te, maloba eza na koto. Eza misika tosala nango wela te na mikolo tokoli déjà. Bana tu ya Wenge, baformidable ya Wenge baolanda biso, bagir sa majesté baolanda biso, badestin Mbaki. Destin Mbaki, Destin Mbaki, trésorier ya mokonzi ya Wenge, bana batola pour tous Karagondo ya Matadi. Bagir sa majesté. Destin Mbaki. Bana tu ya Matadi baolanda biso, bafiston Mutiopi baolanda biso. Wana présent. Kotie tuba bango tu bana mboka, président Fiston Mutiopi. Président Fiston Mutiopi. Yoka omona talisa bino to mikolo, à part tosala musique, toleka na batele boye, toza baparent, nous sommes des parents, toza bana, toza bana. Omoni Deplick akozala jamais, oui, ye Fabrice azozala jamais ingrat, pas de Deplick. Respect. Jamais. Nakotalisa lo moko boye, Fabrice aya maison mère, Deplick pa ya maison mère, mais so otali président Wata Gobani, moto na tembe, so olandi ye bien émission mo aloba abi wafe na biso baboka baza mystique. Jour mosusu otalisanga abi tokoti boye, tolia, akoti, alobi Deplick ma ya sika, ayebi mosala oyo Deplick asala, atanga bakomba bavoisin te. Donc wana totie mopanzi. Deplick aza motu asalaki bafanatique tout, bamusique wana, bamusique sikola nanga na Lwanda, Ngola, Azma Kiala. So omoni lelo Fabrice akota na ndako ya Werrason, amona Werrason, naloba bien, faux. moto amema ye na maison mère te. Kuta, Mais soki amona ndako, eza débat musical, Ozonga eza lokola ngai bafundinga na samba. So omoni lelo Deplick ndenge aza bongo, ye moto amema Fabrice na Fabregas. Ndako ya Wera na maison mère, nalobi bien ke ye moto amema ye maison mère te. Kuta. Moto amema ye na ndako ya Werrason, c'est Deplick Pomba. Kuta. Abanda kovanda na ndako ya Papi Kakol. Yora. Bamemaki te. Le jour mosusu Deplick alongi na ntongo, ayebisi ye: "Fabrice, lelo yo omona Wera." Ayebisi ye omona ndeni, ayebisi ye omona Wera. Kuta. Ekomi ntango ya répétition coulisse, amemi ye na palais. Akoti végétal na porte. Zela maloba eza na opa na ye na protégé, na protégé. Débat musical, Maraville Azula, Hermine Mwaka, Christelle Mwaka, bolandanga bien, eza débat musical. Ntango azwi ye, amemi ye, akomi nini na ndako Wera, ateme libanda mpo bayebaki ye mpe na ntina palais wana. Végétal boyaka kota, akoti, akuti Wera abongisa bafleur mpo bamesana nini yango mpo na rouge, abongisa mwa bafleur nde. Depuis na signale prese, abi te prese na ye na misie moko wana, abeti ye kara, amati na table, avandi. Apa yesu prese na na misie moko wana wana, bayeba ndolia. Wana Déplick azorappeler Wera. Ale mama alobi: "Est ce que ayembaka?" Depuis abi: "Oui, ayembaka bien." Akota, abengi Fabrice, akoti. Ntango akoti, ale Wera mama oyembaka oyo nayembaka, bandi oyemba. Wera areponda ye: "Soki tokosa bana nyonso tu ya maison, mais oyo namona na Ngola ekomi na bato babotami awa, nga Wenge, nga babeti nga 12. En tout cas, vraiment bavrai Wenge, baorli mobali, bopekisa na bato badestin mbaki, bana Matadi, bakotie tu, bopekisa bango. Omona nga Wenge, mais oyebi makambo ya Wenge, tozalaki na lasamba." Wera ayebisi ye, abi ntango ayembi, Wera akende, Wera areponda ye te. Ayepa depuis abi: "Ah yaya." Abi: "Yaya, est ce que asabote nga pwani?" Depuis ayebisi, abi te, asabote te, ye alaka bongo. Wana eloko ya liboso atalisi bino, depuis akozala jamais azwa aignore Fabregas. Non, c'est faux, mais Fabregas nde aza ignorant mpona Déplick. Oyebisanga mise nini oyo ya Déplick alongwa na kati na biso ya Nias Musique? Biso bata biso babenga biso banias Musique, bafanatique na biso baza bamusiquois. Biso premièrement, eza ya débat musique osala, oyokanga nani? Maloba na ye. Osala botangela ngai musicien nini mpo babao babima, baza musicien nini oyo ya Déplick oyo alongwa akota rang ya Déplick? Aza te. So babi baza, c'est faux, baza te. Boyesanga so musicien nini na libanda oyo na Déplick déjà bakota ranking? Aza te. Omoni ke na minute oyo na signale bato ke Ibrator aza déjà na Kine, alongwa Afrique du Sud, akoma leloli ve nanga golo affaire egola dynastie mamu touché. Donc abenzo déjà libanda. Nalinga na signale bino, toalance déjà générique na biso bolozi, ezobima déjà ka mingi. Bana sikoyo ya musiko na Lwanda, bozala wana, tokofete yango surtout elongo. Depuis ana problème na motu te. Mpe c'est vrai, nalakisa bino, les jours biso tokoleka na émission, tobeta masolo ya Fabrice to tobeta masolo ya Villa Nyoka, otya biso na zamba Villa Nyoka. Villa Real. Yaka Villa Nyoka te. Villa Real, Villa Nova, l'équipe de rêve. Ezalaka Villa Nova. Villa Nova. Villa Nova. Nakanisaki okoyebisanga eza des étoiles mpo napesa ta pilelo na Diego, napesa bango mbote na Diego, napesa bango mbote. Nalobi bongo, nalongoli bango mbaa moko komi nasunga, aza mpe nanga Patrik Isungu, napesa ta mbote. Asma Kidiala, tosola nanu, tosonga na mwana nsima. Depuis Pomba na Fabrica bazalaki junto, bango mibale nde tolobaka na portugais, bazalaki mpenza bango mibale, bazalaki ensemble. Non, bazalaki bacamarade te. Te, nalobi bazalaki ensemble bango mibale tout le temps, bazalaki bango mibale ensemble. Bende mo moto ye profite am d'intérêt, bakuta am d'intérêt mpena aye na répétition. So bon, ezalaki ntona mpo biso tosala mingi baémission na biso na Mathieu Bros, tosalaka na ye masa Patrik Lisumu ya Gaulois. Donc mbote pena tosala. Ntango aye akoti, bon, depuis kamona mpe ntona azobima boye en pleine répétition, asisi abima, ale mama moni Ken Piana, Ken Piana abi te, naza na question mona natuna prise Déplick. Atuna ye abi: "Ah, mpo nini yo na Fabrice?" Fabrice abi alobi na mayele depuis abi toza ndenge moko te, toza mpe bacamarade, tozalaki na relation musicale. Oyoka te, bafanatique, ezalaki relation musicale. Lelo oyo sa alobiki ngai nayeba oloba français bien te, c'est pas un problème. Moi, je suis congolais, fo nayemba banzembo na ngai na lingala. Est ce bafanatique tosolana musique? Pardon, vraiment. Débat musical. Débat musical. Est ce que bino deya koyoka Davido azobeta lisolo moko: "Ngai nayembaka, nayembaka na lingala makasi na moninga na mo Flavo baoswana kaka biso bacongolais"? Pourquoi eza soni? Biso oyoka ata serbo abeta lisolo moko. Non, c'est faux. Ntango akoti, alobi toyebi français te. Depuis kango répondre, abi esalanga mpasi, namonaka bato bafingaka mpe na se oka bafinga eloko moko ya mama. Bolimbisa, ezalaka bien te mpona kobimisa yango, parce que depuis eza kanda mpe na biso mpe quadra, bango mpe balandaka quadra mpo baza bato moko balinga intérêt trop, balandaka mpe quadra na nsima ti baefinga ye mpo baignora mpe ngiama. Eza ngiama ye Fabrice aignora na ngiama. Ya mpe intérêt. Aza moto intérêt, Fabrice. Fabrice, Fabrice, Fabrice aza moto intérêt. Oza comprendre? Ye aza moto intérêt. Alors soki amoni osimba bien, ye akotia na nde na nsima. Oza comprendre? Donc Fabrice ayoki bongo, depuis amoni bongo, ah. Afingaki te. En tout cas ba fanatique olimbisanga, afingaki te, arépondaki bien. So botuni DJ Sarkozy, oloba arépondaki bien ke bafingaka biso babiloko ya boye, parce que bato bazwi yango, batransforme yango na façon na bango, tellement baza bato ya mayele, bakolo français, merci, batransforme mabe. Voilà quoi. Donc bafanatique na biso mpena tofinga bétise te. Oyo to alandaki biso, batraitaki biso na bamandia, eza bongo te. Ozomona te ke comme si Fabrigas nde moto aza kotiaka makambo yango, mpo bato nyonso bazobenga Fabrigas aza ingrat, aza hypocrite. Non, Déplique abengaki Fabrigas aza hypocrite. Wana ignorant liboso ya makasi mibali nani? Bina file azobenga ye aza hypocrite. Wana kutu wana mwana, tokosola makambo na ye. Wana mwana, omoni ye wana mwana, vraiment mwana, tokosola makambo na ye. Mais comment ça fait dire bazoqualifie kaka aza hypocrite? Donc c'est que Fabrigas mpenza aza mpenza oyo balobaka. Pas des ignorants. Ignorant eza motu moko boye, okomona no ignorant azoloba makambo, azoloba eza na sens te, seka problème te. Ozo comprendre ke baza baignorant, bayebi te. Depuis kala eloko awela na Fabrigas te. La preuve fale, Déplique asala accident na Kisasa, omona yango, Fabrigas asouhaita Déplique, bapesa eza na telefone. So obeta lisolo akosouhaite, ebongo sikoyo ke asala accident, mais jiba ye na lipapa. Soki obeta lisolo akosouhaite, eza comme soki aposta ye na page. Jaloux na bakosouhaite anniversaire, asouhaite yo mpe ma joyeux anniversaire, mais jaloux na yo. Aposta ye Instagram na ye, dire que aza motema ouvert vis-à-vis ya Déplique. Le problème, c'est quoi? C'est qu'on comprendre que Déplique ye nde otala na preuve afamili na ye te. La preuve ane, so otali Déplique, alobaki yango awati, alobaki stabilité. Soki ebimi, ebimi, esimbi te, otika. Oyebi stabilité, oyebi koma. Ezali tous les DJ Angola. Oyebi koma ekoma biso. Rwanda, napesi bino mbote. Bon, ayebi stabilité. Villageois conscient, Bishop DJ Stunga ya Villa Nova nasali. La preuve ane, depuis alobaki te, soki album esimbi te, asali otika misiki. Depuis toyaki na mambo te, ato wana pete yango la depuis. Non, eh, ça c'est toke na malembe. Yo sikoyo oloba nini? Donc album stabilité ya Déplique Pomba Nuance awa ebetaka te? Po biso toza na Lwanda, toza na Lwanda, tosola Lwanda, tosola pembe to te. Non, non, donc Déplique na Lwanda awa abetaka te? Nazopose question, Déplique awa na Lwanda abetaka te? Tofanda mambo te awa, zala sincère. Tie Déplique ebeta awa depuis toyaki awa na Fabrigas, tobeta neti mbula. Babetaki basika tie moko ya moko yango, baye na cible, baye na pipo, baye na bazobaluka baluka. Déplique tie monebe. Soki toye na TV, tosolaka na musique, ça sert à rien kofinga Fabrigas mpona émission na yo etalama. Batangola koza na qualité. Tobetaki ti toyaki le 16, tobetaki concert kuna na nini, mais c'était maa Mobutu. Le 30 toza na concert na Institut français na Kinshasa. Le 13 novembre toza na double mix na Lyon. Déplique na Kinshasa abeta. Déplique na Kinshasa abeta wana. Mwana oyo bango tofaleke Déplique na orchestre, ndenge Déplique na orchestre te, nabike Déplique akoma porte parole, faleka na TV ataka akoma Fabrigas. Déplique na Congo abetaka ata akoma porte parole. Akayeleka na TV mpona asala bapesi na TV, afika Fabrigas, afika akoya bafege, akoya bamise songolo paka ye na Pakistan, akoma porte parole. Pakistan nani? Oyo wana sukaki komona na Pakistan na komona alataka chapeau moko ya monene, aboseli bakomistela journaliste, ebiki abakomistela, mais journaliste alesa journaliste te, osali oyo alati akomi tumbako. Aoya somelanga ye tina biso alati ete el kaseti. Asma Kikala, tosola na musique, tosola na musique. Premièrement, eloko mona otalisa yo biso toa mikolo, eloko nayebisa yo, ata bana Istanbul tu bayebi yango. Bana Istanbul to Charni Gola, napesi mbote. Bos Kintoni Poeta, napesi mbote. Levis Kiteba, eloko mona yebisa, mona ndako so oza na bana, mwana azalaka sosali mabe, abandi oloba mbangu, aotoka tano na Fabrice ndenge atoka, okompane ye mwana mwa mabe. Voilà, voilà, premièrement. Ya solo. Ah, ba fanatique, ozo comprendre, yoka lo mona semi, yoka, yoka, yoka lo mona semi. Ah bon? Non, tali so, yoka lo mona semi, yoka, yoka, yoka. David, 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 conseil mon apesi en tant que journaliste, sois prudent na ndako ntango tobota bana, toza baparent. Soki azotokatoka boye? Soki mwana azotokatoka na ndako te, mwana likambo kaka bando lela wana wana eza ve nanga. Patrik Isungu apesanga conseil na Fanny Isungu apesanga conseil, Susu Maluta bayebisanga Jula Tebwa, so omoni mwana na ndako Aza agité, agité. Mwinda agitadi ndenge balakisanga na portugais, seke mwana na mwana mabe. Eza musique tozobeta. Mon Deplick abeti stabilité. Tant Deplick abeti stabilité, abeti première volume. Nakotalisa bino te ba difficulté. Ezala bien soki ye komona mpasi te mpona spiro déjà ndenge bana balaka na palais. Ekozala bien soki ye ye Fabrice ayebi souffrance musicale na ndenge ya huis clos masomo mosusu tokobeta yango te. Mon Deplick azalaki na ba difficulté makasi. En tout cas mpe napesi merci mingi na FCC. Donc ba bato oyo basoutenir biso, Barno Rosada, Dikemex Mokoko, Aris Bileli, basoutenir ya 100%. Ozo comprendre? So bongo te, mais lelo so bongo te, omona lelo mpe makambo mosusu ba faillite. Deplick asali album stabilité na ba problème ebele. Mais nazo assurer bino ba fanatique. Nazo assurer bino ba fanatique. Omoni volume te. Omoni volume. Yokana nazo assurer bino ba fanatique, bino ba fanatique. Ba fanatique, ba fanatique. Nazo assurer bino boye. Omoni volume idée ya stabilité. Soki esimbi te, soki esimbi te, ezala mpasi mpona bino. Mais esimbi, ezala esengo mpona biso bacongolais mpe babiro. Moi je sais très bien que boza étranger mpo bowelela musique ya libanda mboka ke Congo. Nasala bino ke bozala à. En tout cas pena esalanga bien soki nayoki ngeli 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 mwasi na yo fonde mbonda pena koto ozali. Je vous salue. Donc eza pena générique oyo. Yo ocompare Fonde na Monda na Fabregas, donc Fonde azobeta koleka. Natangi kombo mutu, boyebi eloko ebimaki, bobengi eloko so olingi ebima, nakoyesa bino bolozi bina bolozi. Donc ezaki eloko nzonzi boni tobinaki bolozi so balaki bongo wana pena un temps. Nzembo ya Fonde na Angola awa ezobeta koleka lokola Fabregas. Nakoki kosamba te, kende kaka na Palanka, DJ Global, DJ Jazz na Marakana. DJ Global, DJ Jazz. Global, DJ Jazz, bino na bino yango bakoyebisa yo. Tozonga kaka na Petre Ngol, yaka kaka DJ Iwe, toza pena awa na Mombote, tuna bakoyebisa yo. Tokende kaka na retirade awa, DJ Alade, tuna bakoyebisa yo. Oyo musique mosusu, musique tokotia na liste ya boîte te. Nesi musique nini? Bamusique ebele tokotia na liste ya boîte te. Nesi musique nini? Ebele papa. Lokolo ekobeta na boîte te. Totiaka banzembo ya bongo te. Bongo Brenda, bongo Brenda, Brenda. Brenda, Brenda ozani nasiki oyebisanga obimisi nga le premier de ma place 100%. Tala, tuna DJ Armand, DJ Gloire MP4, bayebisa yo na album nini, na nzembo nini obeta. Tangelanga nzembo ni moko. Après tokende trop, tozozonga, tozaloka awa na Mambote te po toyaki kaka nzembo ni ezopemba, nzembo ni eyokende. Wembe, hymne national na mboka ya bamoure Chalani Yolo bamisikwa. Wana bino. Depuis aza porte parole, alekaka na TV, so aleki na TV, fo apesa émission, esalama elengi, bato bakoma mpe na bafille mpo baka kofinga Fabregas ba n'importe quoi mpona ana nzembo te. Ewembe alobi bien. Depuis na kina betaka te. 2021, depuis na janvier ti oyo, tangelaka 4 concert ya bien depuis kabeti na Congo. Wapi, wapi na wapi? 4 concert abeti wapi? Ewembe, nayebi soki omongo nasepela mpo nasepela na leader nanga premièrement. Yoka Ewembe, Ewembe, nasepela na président premièrement. Oyo eza nini? Oyo eza mpa na ye, eza soin, eza kimia. Mais nakosenga boye, Innocent Balume, nayebi fox na yo, leader mokonzi ya Goma, mais nasepela orange lisusu Chetemba wana ndenge kaka depuis arrange yango wana, eza devoir ndenge depuis asali mama Chetemba wana, moni tobukaki Chetemba. Bientôt awa nasure yo, toalancida concert, tobe topeta so bapesa mike te, tokoka concert ya ba 2 $. Omoni, totika devoir na Temba na Chetemba, nde totiki devoir molobeli 12 match, yebani totiki devoir wana kini mpena ekozala. Donc bozala na bino, toza sire, bozala. Fabregas, maître de la musique africaine. Après oya vraiment bofandi boye na plateau de Wembe, okosola Deplick. Soki abimisaki collègue na ye. Deplick. Soki obebisangange Fabregas to ye Fabrice yango abimisaki yale, osalanga bien. Mais merci kaka mpona bino file po nde baobeta bien bango mibale. So boyebisinga bolamu mpona Fabregas ndenge abimisaki bana wana bien, mais so boyebisinga abimisaki Iboteur, epesanga mpasi. Mais napesi merci mingi na bino file. Bina File musique bien, bino mbale na ye Fabrice la musique un temps. Ozo comparer Bina File susu na Fabrice aleki Bina File. Fabrice aleki Bina File. Te, nga na tuni yo. Tomoni ye azosala badirect wana ya barépétition wana mpona akokanga Bina File po tote eza te wana bayuda du Congo wana orchestre du Congo. Te, maloba eza mpa nanga. S'il vous plaît, s'il vous plaît, tokenda malembe. Selon yo, soki Fabrigas akoma kosala badirect wana, eza mpo aluka actualité, mpo akoka na Bina File? Voilà, c'est vrai. Sikoyo Fabrigas abina File na aleka? Fabrigas akoleka Bina File te. Bina File aleki mpo aza na actualité mpe aza na banzembo bandenge moko te. Omoni orchestre na bango eza ya kosangisa, naosepela yo eloko moko boye, eloko moko nayebisa yo. Sélection ndule Nick Sheta eyo kiama, eloko moko nayebisa bino, bolandanga bien. Oliver Akiala, omoni orchestre wana Vila Nyoka, Vila Nyoka, omoni Vila Nyoka, Vila Nyoka ya Fabrice nde eza ya kosangana. Le jour kaka masa wana mpo azotie poids, mwana wana otie poids, bakopanzana. So bapanzani, mama orchestre ya Vila Nyoka wa bakoti zamba. LK7, eloko nini ezosalaka Fabrigas abebana bebana mpe na bana na eza kaka miziki to ezali? Yo oyebi bango? Yo oyebi bango? Pourquoi pas? Aza na bacollègue na bana oyo babina orchestre, aza na bacollègue na bana. Okomobelela ignorant. Ye alaki Bina File orchestre nani? Kasi nalobi te, aza na bana na bacollègue oyo babina orchestre na ye. Na Villa Nova. Otuni eloko ya bien, otuni eloko mwa bien. Comparer patron, comparer patron na mwana mosala ya na sens. Na mwana mosala. Bina File mwana mosala, Fabrigas ayaki na Villa Nova wana na mwana. Na minute oyo pakoma patron, akoma responsable orchestre na ye, faut bo respecter. Ye Fabrice, ye Fabrice aza mwa mosala oyo nsoni akoma nani? Aza mwana. Aza mwa mosala, Fabrigas. Bina File aza mwana, mais ye akokoma na ata oyo oyamba, ata oyangola Bina File aza na niveau te. Koma eloko nini? Soki Deplick kuta na niveau te, Bina File aza na niveau. Soki Deplick ana niveau ya se comparer na Fabrigas te, Bina File Papa. Te, Fabrigas hypocrite par rapport à quoi? Bina File alongwa na Villa Nova wana, asala disque na liboso. Boss na nga Fabrigas maestro asali bachallenge, azoposte Bina File na bafacebook, na Instagram, partout, partout, parci par là. Apakomi kofina ye. Yoka, tosolola mambo finano eza tosolola. Place baobengaka hypocrite yango wana. On ne complique pas les Laurent, papa. Laurent aza moto yango compliqué te, comprendre. Laurent aza moto moko neti ye andimaki kala, soit disant moto adeplique Deplick, Bina File yeni piana. Te, batanga bacollègue na bino, kotanga baleader te, bacollègue na bino, bacollègue na bino. Hypocrite par rapport à quoi? Eza bango te na bagrand bacomprendre bango mabe. Condamnable, papa. Bina File oti na orchestre, Bina File nova te. Sikoyo lelo tongo ovanda compare Bina File na Fabrigas, seki. Orchestre eza kosangisa, orchestre eza kosangisa. Poti bopesa baninga conseil, pesa osima na Bina File, pesa conseil, yebise LK7 alobi boye: zwa ta na yo, sala promotion album na yo, sala ta na yo, sala promotion na yo, toleka na te. Fo sala boye neti tosomaka neti nani Deplick 2021 yango tokondana wana wana octobre wana, octobre yango, depuis janvier ti octobre, abeti combien de concert Deplick? Combien de concert abeti na Kisasa? Deplick abeta. Non, mais écoute, dans l'orchestre, yep, t'as pas Deplick dans l'orchestre, Deplick dans l'orchestre. Kaka Deplick atikala porte parole, fallait na tête lelo to mardi, omona dimanche aleka na TV, olobaka n'importe quoi. Coach na Afrika ka Fabrigas, n'importe quoi. Tosolaka ma musique. Toana concert na biso le 13 novembre na Lyon. Ba villageois, ba villageoises, les amoureux de la bonne musique, rendez-vous de quoi manquer le 13 novembre dans na Lyon, double mix. Œuvre, totingi ba acte bongi monanaka. Nabimisa libongo mpe soki album nango titango nani, soki stabilité ozaka nzembo moko ya morango. Eza eza. Ozaka ndeti nzembo nzembo moko ya disque na biso ya morango, okompare wana eleki album mobimba ya Deplick. Nini oyo ozomona mpona Fabrigas na Lwanda awa? Sala statistique na Lwanda awa, so Fabrigas azobeta, so Fabrigas azobeta te na Lwanda awa, loba vérité. Quant à moi, conseil apesa poche ndenge ezalaka, asala boulot bien, asalaka boulot bien. Na Lwanda a mwa réduction oyebi? Réduction eza te par rapport à Réduction par rapport à Te, par rapport nde tokotaka baboite. Cible mise à jour. Brenda, Brenda epesi makambo te na Lwanda awa. So bonde epesi makambo te wana elobi. Aye. Cible mise à jour betaka Brenda yake bide kuta biso na kati ya Angola toyana kuta. Brenda mpena ayo ezobeta na Lwanda. Lokolo ayo ezobeta. Lokolo. Ah, tozalaka nayo na baterrasse lokolo eza test, eza test ya shomi, cible mise à jour. Brenda eza urbaine, eza opisi moko ya kwasa, ezwa radar, eza disque ya patron radar, exposition na risque kwasa, eza opisi moko wana pesa biso badocument na ye tolanda. Brenda yoyebi bondebetaka partout. Eloko moko eza mpasi, esalaka bato mpasi, bato fo baretenir yango. Fabregas aza Fabregas, aza maître, akotikala maître depuis na mboka moko ti lelo na tete na biso ya lokolo. Oyebi ezalaka na mboka oyo partout na Afrique, partout dans le monde, maestro aza na succès ya kosangana te, aza na comparaison te. Koya kokompara maestro Fabregas na baDeplick, na babina file, na baromeo, bakende piana, bango nef badembelaka na succès ya Fabregas, bango nef badembelaka na succès ya Fabregas. Depuis fo adembelaka na Ken Mpiana musicien te. Yo kaka depuis fadembela succès Fabregas. Bino bana bina fili bozanga ba leader bino bale. Botika débat. Namona ba répétition te, namona concert te, kaka koleka na te kombo ya Fabregas, kombo ya Fabregas, kombo ya Fabregas ti wapi? Liloba nini okoloba mpona Deplick? Ya liloba oyo nakoyoka mpona Deplick, premièrement nanasineleka bato kenga na famille royale, nga famille royale, napesi famille nanga nyonso tu mbote, Kalisenga mbote, Gilles Vakuswa. Non, loba na mpona Deplick otikela. Nanasinele bato boye, nasepeli na travail na discipline musicale mpona président nanga Deplick Poma Niance. Eloko moko alobaki, soki biso oyo lolongo naleka na TV, naoloba soki biso bino bato ya Vila Nyoka bosesantaka ke biso toza na problème na bino, boyeba à partir ya lelo bolongola biso na bino, toza na problème moko te, tozobeta musique. Bopesa temps boyoka biso, bopesa temps bolanda biso. Tous les fanatiques balingaka Deplick Poma Niance, boza à l'aise, toassurer bino ke musique yango ezobetama, toza na problème na moto te. En tout cas mpena napesi président Deplick Poma Niance merci na oyo to olobaki. Opo nanga conseil ezaka ke musique, respect musical ezala, c'est tout. Okopesa bambote mpa nani? Napesi mbote na famille royale mobimba, Kalisenga koto azali moto na tembe, azalaka nde moto awata, napesi ye mbote, Jilove la Festa, Patrik Isungu le Gaulois, famille, napesi mbote na Vila Tebwa, Luka Modric, bango tu mpena basali do na Yulu Tubila nde Bulabanga, bango tu bambote mpena, Arno Rosada Dikemex Mokoko, bango nyonso mpena mpe napesi bango basalamu. Na part nanga vraiment sali sali bana tout bamusikwa Wemba, baMiriam, baJanet, Sage Majuscule, bino tout basali. Donc Deplick Pomba na Fabregas bacontinue na bango kaka boye? Bacontinue eloko te. Wana yo te, wana totuna awa. Bazalaki na relation musicale, bazalaki bacamarade te, baza bacamarade te. Donc bacontinue na bango na mitu nde baza. Babeta musique na bango. Bino aleki, aleki na nyonso, na koyemba, na succès. Maloba eza mpa na yo, yo loba. So omoni mwana owelela mwana mabe na baotoka fanatique, nga na assuré bino boye, botya lito litoi, bolongola distraction, bolongola distraction na bino yembe. Bafanatike tout, botya litoi, bolongola distraction, bolanda musique. Toza rancune na motu te, mpe bango tobanda musique, tozala rancune te. Banda na ve na biso mukulu Jibe Mpia na papa chéri Mandaka ti lelo na ve na biso Sheta Ferre Gola, tozalaka un temps, toza problème, tobeta musique, bolanda biso bien. Merci beaucoup. Asma Kiala alobi baza na rancune te. Liloba nini okoloba? Le 30 wana concert na Institut français ya Kinshasa, concert eza wana, village okende. Vendredi okosina te, les amoureux de la bonne musique, eza sortie officielle ya générique na biso Technologie. Osatambola lokola soda te te. Le 13 novembre tala double mix na Lyon comme habitude, mardi, mardi na vendredi répétition comme habitude. La vie de Wembe aza moto oparle te, ndenge yengo esika afandi ateke Fabregas aleki na nyonso, na succès, na koyemba, na koloba bien na TV. Soki basanganaka bayembaka wana, c'est un collégien. Apesi mbote na Rodrigo Maemba RM. Rodrigo Maemba RM. HP. Les boss. Dans son complet, Hervé Mamana, JL Imani Sarkozy. JL Imani Sarkozy. Ah, Ismaël Sitani. Ah oui, moi. Respectez pour moi. Aza moto amema yo. Kokosa na badese te. Papa na Marco, Chaussy Visor, Abdala BV Visor, Richie Visor, Clary Visor, Batokia Malimera Lemba. Batokia Malimera Lemba. Plata Nzanza. Plata Manzanza. Eh, Ya Villa Nyoka. Plata Manzanza ya Villa Nyoka. Anani? Simpson Biapanga. Biapanga na Luanda. Lodi ya Mbambi. Masa na ngai Bobel Pongo de Belgique, Losho Kamba. Merci beaucoup. Haché Hassan José da Costa Ikungu. Bobel Pongo. Merci beaucoup na bato tout oyo bakompagne émission ya David Ewembe. Licho Ewingi, mère double. Zalaka zalaka na David Ewembe. Émission oyo nakoki kosilisa ngo boye te sans que Bénédicte Kiala. napesa mbote epai ya papa yo sosisi déjà te. S'il vous plaît donc Bango basisa makambo te. aza ndeko na nga aza important mondialiste s'il vous plaît. Ya kopesa ata Garçon, hein, garçon. Garçon mondialiste nabela na posa na yo nakosisa émission boye te. Basangeli nga. Donc esengaki kaka ezala boye mais mondialiste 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 Basangeli ngai. Mondialiste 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 aye na retard esengaki ye mpe azala na émission oyo mpenza mais oyebi kaka bacompte ata ndenge ezalaka mondialiste makambo nyonso pepele liloba nini okozala nango mpona Fabregas pusana mpenza liloba nini okoloba mpona Fabregas? Porte eza kaka te rendez-vous le 13 novembre ya biso tuna Lyon bato bazalaka baeuropéen boya wana double mix eza à ne pas manquer. Est ce que mpenza oza koassurer monde entier ke Fabregas akobeta? Aza chef terre nde akomisa bato bapantron. Nani? Fabregas wana ozoloba. Akomisa banani? Bato bapantron, bacamarade ya bapantron. Bapantalon. Bacamarade ya bapantron. Bapantalon. So ozwi ekiri oyo esangani Banani? baignorant. Bapantalon. Des ignorants. Camarade na bango baogangela Bapantalon. mikolo baosala baémission baosanga na journal chronifote moko boye. Bapantalon. Azalaka ba soki na baselembau nayebi te kua ekiri na bango wana babi ebeti poto Garçon complet. obeti ballon nga na footballeur oyebi ti so obeti ballon ebeti poto ta libanda ezongi. Wana nani? Kayebi ebeti poto. Justin Kachongo, assistant de maître. Bi ebeti poto nazo comprendre te aza nani? Obeti ballon ebeti poto. Sala promotion yo lekana wana te bofinga andele ndoba. Donc wana message oza nango? Bandele ndoba bosala promotion ba depuis Pomba aza bon chanteur. L'important ezaki asala nde promotion ya album na ye. Kofingaka Fabrice eza mwa kodiminuer bango quoi. Pour Fabrice da asala makambo mokili confinement na Congo akoma troisième formateur. Akoma troisième formateur après Fabregas. Après Werrason tokotya grand Koffi Olomide. Après Koffi Olomide, c'est Fabrigas. Dans la liste ya bato baforma. Werrason a forma bafabrigas, baleader badéplique, bahéritier Watanabe, baFerre Gola ve Koffi Olomide. Grand Koffi Olomide aforma ba grand frère Fally Ipupa du Cap de la Merveille. Loin de bango mibale maestro Fabregas basala bapantron oyo baza baibraton piana baigebi na filet bacharli Materazi bacoustique bango baza ebele. Mondialiste, merci, merci. Basali te, c'est ça solo déplique no basali te wana fo baluka basala no makasi kosala makasi wana eza nini. Fabrice asala orchestre liboso ya badéplique azalaka deya pantron depuis azalaka na orchestre maison mais Fabrice afutaka deya bamusicien bamusicien na Kisasa mi bango bamatadi babakongo eza déjà bavoyage barisque kozala famille wana mpe kozala problème baluka Fabrice wana deya déplique azalaka mwana mosala. Alors Pomba asala boulot na yo osala makambo na yo. On ne complique pas les ignorants, la parole du maître villageois pour la vie. Mpe mwa bambote na bato na yo. Bambote na bato na ngai Mia Madri ya Deluge, Tatiana Sita là au reste ya Edimere na ngai ya palais, Chris Le King Kaditoza Dorli Cascada FCC Présidence, équipe de rêve ne tombera jamais, hein? Ben Ouli le Gabonais, la puissance mondiale, Paulo dos Santos Guerrier, Hôtel de Monnaie, président Bodil Matradi, Trésor Lulu, la Palanca Levanta, King Slova le pacificateur, Polo Indusa, Alvege la Poudre, bambote ya bino ya trop na lelo bino mai ya trop napesi bino bambote na bato tu baolanda ngai azima kiala na plateau bambote ya trop talaka yo, c'est la famille, c'est la famille, c'est la famille, c'est la famille. Porte eza kaka ke te Azima Ikela asolola vraiment na leader po azalaka direct na leader. Ayebisa leader ke te nde eza boye tosala promo po kote tokende wana tokoka te. Mawa na mawa dijala. Eloko na bakisaka moko. Eloko na bakisaka. Bato nyonso mpe ya Wata napesi bino mbote. Bato ya Wata Jean-Jacques Bazola. Ya parler ya parler. Donc Jean-Jacques Bazola Alves la Pulga. Miguel de Beste mon ami. Bana nyonso tout ya dynastie Fara mille esprit. Wana pena frère na nga. Dynastie. Bango mbote ba chancel ba Patrice. Ah problème ezalaka te rancune ezalaka te bana tout ya ordre national. Rani stress Gabriel Kiala Chara tout ba mbote ba tout ya président Watanabe. Hein moto na tembe Torino bino tout Alves la Pulga. Merci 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 yongo ba saso nini. Ah na pesi mbote. Masta na ngai Jean-Jacques Bazola. Miguel de Best, tous les playboys congolaises, bazabouré la bonne musique, ba villageoise, rendez-vous eza le 30, toza na Institut français na Kinshasa, le 13 novembre on a double mix na Lyon. Vendredi, je dirais que les biso déjà dans la marché. David Wembe, merci à trop. C'est Belli. Merci beaucoup na bato tout accompagner émission David Wembe na yebi que tosola musique eza pona mutu nyonso. Yaka soki oza na mposa koloba mpo na musicien na yo teka face ya musicien na yo so musicien azokoka ya koloba so azokoka mpe te yaka koloba mpo awa eza mpo na mutu nyonso. Merci beaucoup à toi mon boss Ricardo Maindo le capable zalaka zalaka na David Ewembe ekosala bien hein? Ricardo Maindo donc yo soki omoni nga osala nga mbala moko makambo bien nalingaka mpenza na ntina Gustave le grand baoba motema normi longalonga bokotaka kotaka na Idéologie TV po balobi awa makambo ya bien eza. Président Rem Silelo, Président Rem Silelo. Arnaud Rosada, Dikembex Mukoko, Aris Bilele, basango mambo ebisa ngai esalama. Merci beaucoup à toi Grem Silelo, hein, donc zalaka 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 ah, na David Wembe ekosala bien. Arnaud Rosada ya Azma Kikiala, hein, David Wembe yeyo, Carlos Masmag donc mutu oyo azotinda bato na mboka Igiti azotinda bato na mboka ya ya Neymar donc bozalaka zalaka pa David Wembe ekosala Rolly da Silva Cabelo Blanc hein bengaka David Wembe ekosala bien. Merci beaucoup à toi mon boss mon vieux à moi Ben Willy le Gabonais puissance mondiale Ben Willy le Gabonais ve zalaka zalaka na David Wembe ekosala bien. Paulo dos Santos le guerrier motema ya mama Carla do Carvalho mulata mulatias hein bozalaka zalaka na David Wembe kosala bien. Patrick Matadi Union européenne mokonzi ya Kasenda kotaka kotaka na David Wembe kosala bien. Trésor Luyindula Palanka Levanta bozalaka zalaka na David Wembe kosala bien. Destin Mbaki ye mpenza représentant ya bana Matadi mokonzi ya bana Matadi Destin Mbaki JR sa majesté obengaki nga te eh, fo bengaka nga soki obenga ngai okosala bien. Dollar Putu Star Agondo Wenge mobimba Fiston Muchopi président ya Wenge makambo nyonso bokotaka kotaka na Idéologie TV ekosala bien. Merci beaucoup à toi mon boss oyo apesi nga espace oyo mpo nasala émission ya lelo. Mon boss Faustin Mambote donc ye mpenza mokolo espace oyo donc ve zara zara na David Wembe ekosala bien. On est ensemble.